Lolango. Eh. Papi kana se petende na moni pa ngilo vraiment Lolango. Eh. Yango efanye papi. Avanda nano. No bana ngamela se petende na moni. Bongo za mabene utamba mati. Eh. Moi ça ba ya ota ba parana. Na ki posa ba makasi wana yota. Moi ça bana yo ka posa ba mama ayi azoli. Mais akovanda Lolango lingo bombelanga. Eh, non, quand on se bombe la ngaye, autant boire nana. Pour ngaye, ah, bah, viens, nous y maman dans la langue soute. Non, qu'on a prié, nous coûtons un son, un zèle de bêter un feu comme ça. Et si les quartiers. Bon, quand tu as les 5 au cas, bon, pas la zone n'est pas la bisson. La zone est la volonté dans la montagne. Et bon, ce que vous avez la volonté. Il y a mon déo, tu as bien appelé ma baie d'Ikenga. Maman éducation bien té na éducation bien té ce qu'on a boy ayo tika na yimo eh moi ça baba pesa ke congé ce qu'on appelle congé oh mise en pied oh azong c'est pas vu to weli peli kamba grave té to weli ka li kambu ya fufu ala musenga na 2h du matin na lambele fufu parce que le quoi na essayé na za ko limbanda siliki ya wana bien ko zong c'est Lolango ça kama fufute. Donc c'est si mobile na yo kile ko makambo. Ça kama fufute. Osali ma bete kamba moi ils ont c'est pas bien. À part wana pe mo boulot hein. Donc alinga moi na mo bo muke hôtesse. Parce que moi na ya kananda. Ya kana camarade ne so ba ye na zo obligé olambela bana wana fufu na pesi bango ba lié na babimi na ba 13h ba aye na bana mso ya mikie abinga na sina koli na komi mubange alingi mo bakamukie o bazana nunga na sina koli siko na salani ouais kokolo oya munya koli sio Lolango yango comme si mikuwa boye kwanza basi msusu Lolango eh mais faut ebaki mama vie ko samela ndongo zongi awa muto otambola na zete libongi oye ba na libongi alo yengana na zasu na ba vie na te na koma libongi kati na Yesu. Donc yo mobile no yena bas na katanda Lolango zo raté décision té au priera noté au tela kabo ce que le là je ne sais pas na vie au perdre libala na yo ko sambela na sambela wati na zo ba thème na kula tala ka ba kotisa na nyoso tuna na leka ko na sambela sonde et bon ba thème so aussi ba thème ndo sambela té o lukelo nga nzambe fo mo koti na kata chambre ma bonde pe no zo bonde ka pona libala na yo yalinga mamba osambela na kati ndaka linga mamba osambela talinga ko sentir ngote osambela kwa alinga ne ngote babi ke Lolango fo lukaka elongo na nzambe nzambe ne yenda za solution ba problème nyos obi kenje na zawa na ana mokumba oza na zemi mokumba na za na ngo za zemi te moni yendenga za ko ne pas place atika na ndako aza na droit a rejoindre basi nendenga diki bana na mike ko kota na ndako so ko lala balali tina ndako mais ce ko ngai na ko solution moi mobali te na ko ko telema na banzela na ba ata ba connaissance na ngaka la bakabela ngambongo te eza mabe donc mokumba na za na ngo ngwana do liko esanga pena souci o pena ze déranger nga chokutinga na vanda do souci na ngeza mokumba na ngo lungo comme ça comme à l'aise obi ke Lolango nzambe za malamu Bible eta isa biso ko yeso oloba na Bible abi ke bata mikumba boye pai na ngai et tombe pe ka bien ko biso mi ko na église na biso to na séminaire ngoko pasteur na biso pesa ka isa ba lien kuti ani nzambe sala makamna yi donc tout ça mais séminaire on a somo so ye pe pasteur na biso ba wani za ba lien délivrance ka olika na délivrance c'est style na ngo siko pasteur na bino asenga ngambongo te amso mona ke sala fana kutana na ye bache bakal wana comme secrétaire talaka surtout ba pasteur o ba yebani mingi ya minene na balasa na télévision de église na bino pasteur na balasa na TV ba koma otambola na ba garde corps pembeni na ba soda na ba arme olingo koma bo soda tieka olingo koma bo garde corps akale na za na mbongo te
moni bango basengaka fo okutana na bango mbongo opesi mo enveloppe surtout bapasteur bayebani balingaka na kati ya enveloppe fo dollar nga nde naza bo ata 100 francs na ya nango te siko tokosala ndeni mpo tokutana ye ndeko lolango osengisinga makambo lobi moto abatelaka bapasteur ezaka nzambe arme selese ya solo bapasteur bakozalaka yebani o garde corps nini moto akosala eloko ya sécurité ezaka nzambe epa na biso eza ofeli ya mbongo te surtout nde okute na nga vraiment naza proche ya pasteur na biso po so na memi pa pasteur mbondo opesa mbongo te lo te donc soki na toke mpena bona kuta ene mpenza bobiso mibale moto akotyanga kala za te mais pourquoi po okutane te na biso ke nga na ana nsima pasteur ntango pasteur osala délivrance nga na okadre omoni bademo na mike mike balingaka bakima wala nga na osele deja bashinda bademo na koya te nga mona omemwe pa pasteur mbondo donc koma bakosambe makasi ko oseka nakoma kati na yesu libongiana ezalaka ya kala nga mona ana nga pressé nake comme ça so na pasteur na yo ozwa yo tokende bokutana pasteur tozeka sinaka na tiko poso eye kobeta mpe toko akuti nga te koya kosika na obima nanga libanda te mosuka kaka Bonjour maman. Maman, bonjour. Bonjour. Pourquoi t'as amené un goûter? Pourquoi? Ah, soyez les bienvenus. Ah. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Bonjour. Bonjour papa. Bon, asseyez-vous. Viens ici. Ah, voilà. Oh là là. Comment ça va? Ok? Très bien kaka voiture po ikota ngambo na bino awo. Mabulu mingi tutikitiki yango musika bon tupesi bana moko mwa quelque chose pour abatala. Oui. D'accord. Moni. Oui, papa. Viens. Bon, quel moment viens là. Ah. Makambo ya mabulu ya banzela oyo ya biso oyo. Moye wapi? Tolobela mu lisusu wapi? Partout banzela tsebeni. Papa likambo yo lobi andira ndenge tokotika motuka na kwe. Bon. Mais il y a belle famille comme belle quartier sont comme bon quartier. Ah bon? Ah oui, comme ça pour motuka koto. Ah bon. Nouveau premier yali. Félicitations. Maman, mais ça n'a pas service aérien. Biso ba mosusu toko profiter nango kaka liko na mon ami. Biso zana biso batamaye. Waneza musana ngai. À votre santé. Hein? Ah, merci. Merci maman. De rien. Ah, bon. Papa. Oui, Bokilo. En tout cas, na sepeli pour nakoya na bino. Na banza
moi nanga moni esi ayebisaki yo déjà makambo nyonso to nga mutu na rekomandaki mpona yoka yo moko. Ok, ndenge mwana ya mwasi na ngai ayaki kosolola na yo eza ya solo mpusa ya nabala ye na manifestaki, c'est comme ça, c'est correct. Ngai moko na ndime. Papa. Oui. Na banzo za mwana mokete. Eza mokolo. Makama mabala esila kaka na monoko te. Alors na kolinga ke ezala sur papier. Okomela ngai mokanda. Wana na yebi pona kokolakisa pe na baninga to na famille pe kela mwana ngai azwi quand même molongani. Ngai na kokomela yo. Yo pe umela te utindela ngai facture na biloko nyonso bokuzana nango besoin. Il n'y a pas de problème, papa. Hein? Pour Nangaï, vraiment. Ok, vraiment. Très bien. Nazane sengo mingi. Bon, ngai nazeli quoi témoignage, hein? Et puis nazeli quoi membre de la famille, il y a mon ami. Mon libala ezaka na le meilleur et le pire. Baka mariage c'est combat. Oyebite oyo kokutana ndenge mwana zeli kobala. Yego mona. Oya kokutana ngo soko nini mais libala ezaka kaka bongo. Moni ata na ba az. Lokwa na bambongo mingi omona ko batia ko bana mikete batia ko be mikolo bazena ba mandefu ba mususu komona mokolo ya nini po ya mwende muteze force ya mope mute komisa kala mo papa pona wana ngai kuto iso tout qui ngo penate parce que moni ba ila yo pe faire to continuer komela na biso non mais pourquoi pas. Yanzete. Na obenga ote. Nini ko sote yansenga ko? Omoni makambo lukaka. Hein? Omoni makambo lukelanga. Hein? Olinga na loba po beta nga lisusu. O liboso beta nga poto liboso sili. Turo na ebisi ndeko beta ngezo kiso zokisa ngai ekoki. Cette fois-ci na ko bossa ko zara yaya. D'ailleurs ko bakasa no otikio na ngakombela o. Na kombela bakasa otikia. Koloba nyo sosolo ba pona biloko ya. Oliate. Naso naza posa olia. Ogoliate. Naza posa olia biloko na. Liboso pesa nga biloko na. Loko tape bakasa no. D'ailleurs na komba système o komba. Soko komba te tika na yo. Olinga bongo te po mama yoka lokwa mesa ko kote pa kote na yo. Okanti na obondela. Tika na yo. Mbanga ya papa. Ya papa salito zo choyo salaka. Bala pe moi sa salaka lokwa nga na salaka. Ngende salo kende. No wa kwa. Oko kufa te lo koso. Oko kufa pona kolia. Na. Fazi. Ya oni na makilele. Hein? Kasi azan besoin na pesa ye. Nini ngoli solo? Yo lango. Ate mo nde ta sale kisi. Loko la bi ke mama kote la ke makambu nyonso. Akomi ka makambu so kana sakana na ngabo mpoani. Asa nini kasi?
yo longo na sina komboli ah fala so bakasa na yo ya kwanga tuko somba azolia aboka ngoku no boka kotenga na komboli est-ce que basala bongo problème ya de mwana mwasi soka kombo lango tindika onesa le logo toyoki ntiete ya muninga peno moni bia bongisi bo ndenga bongisi bo ya propre mabe ndenga komboli bo mabe mais nga comprendre nous ba na ndako ndire bo sepelaka na présence na ngate so bino mbale bo sonité maman na papa do ndako makalme ya la raté car désordre obeti ena no bo succès pota mabe tout to bola elisu le ko succès bongo ya mukie bo mai zo ka beli chubai bo mai comme société tikoloba ngai te soko na yo lango te ko ninga na komba te na biso na komba ko na yo lango suki se na suki sa maloko na kato ditoyi komba na tigolo pela oh na musala naza kokende naza koyebisa yo na kokende na furu moko boye nyama ngani zo kokende kende na moyo komi muntu te na buto kumona ngala matiza nazana ngala matiza makolo za kulenga makolo na yo wana iko kumba na bakongo naza kokoma ti na mboka na ngai babenga ka kombo ndandanga oza kuyoka na ndandanga na mboka na biso manyanga tusaka na te oza kuyoka papa na bino yeyo za kulubani aza kokene na mboka makulu na keyi kenda papa to yo mona pa yuwa olingi koyebisa batuni yote yo kamata nzila kende na mbuka ndemo papa yoka tika yo kutuluba te tika kanga ino nange sikoyo ya kuluba te nani akuluba tika likambo ya solo mwana na ngai tika na yibisa yo omoni makambo ya na yino lango ndiba sakusala te froko mwana na mama na bino pona likambo ya mbuji wana mbuji suki mbuji nini mbuji wani maisati ntaba ya lukumu bapesinga intaba wana ya lukumu oyo yo lingi kokene kozwa na mbuka na yo yango ndeko koma na place ya ntaba oyo bapesaki mpona lulango pona likambo ya mbuji wana yango wana babezilaka yebi kolo nyonso tu kuya kututilaka ngai mwana sika sikoyo yeyo bazongisi awa po yo mutu dia yango ngamu na dia yango nakokende na mboka na ngai kuna nakende kuzwa bakombo misato tamine na yela bino po boyeba te ngapi na mboka na ngapi na zalaka na mbuji oyo penza ya mavutu kidi penza mate penza ngumba oya bino boza kubenga mbuji wala ya bino wana muke onya ngai 4 fois 4 naza kuyuka mpashi ndenge ngai muluba na keku ndima kubala mukongo ndenge uzadi wana uyebi tina ya mbuji wani mate mbuji wana na jaki angona insengo na quartier na famille na ngai elakisi mwana na ngai babali azadi mubimba ebi eloko moko te eza kusala ngai insengo ezali kubanda lulango ndenge babundina mubadi na ye azongia wadibale kufita azadi mubadi na ye yo sumba kasaki na mfufu tokomi kokufa na nzala na ndako awa voilà likambo weila kaka kuteka mwana ni kama ya tsavyo papa yoka nani tudiaka lisusu malamu awa tudiaka malamu kaka yo na kubeta yo na kusana la yo na kusana la yo na kusana la yo na ngala matizi na makuana elenga kayona fina na maya tikano na kunyata nyata na ngala matizi papa bozo wela mam likambo na yo bongo likambo nini lisusu bamuni sakangai fasi pona likambo ya dila soki mbuji wanima yango na ngai na lati na lapi ndai na so kene sikoyo ndenga la zonga na mono bo sepela te donc présence na ngai bino bo swana bana bino baswana do bo sepela na présence na ngai te bon sika sikoyo oza kusepela kaka bazungi saka ywango likambo ya tsoni na quartier na za kuyugwa tsoni akuzunga dibale kufite na kina kende kuzwida yo bakombo pe mi bale to misaki oyo pe mafutu kidina si papa bo na fuke bango papa tembe wani sila papa na za kuma tina ndandanga papa yokana papa yokana awa nye to zaboni tika yo tika mwana mubaji aluba zana sima mama na zakuponda kusaka na ndenge wanataka kudia malamu zonia malamu te loso bacha mafuta ya malamu ko bino wa budia malamu te zonia malamu aye kulule bino kwani usumba kasaja afufuna ndako huyu ale luteka makambo wana kusumba kaka bafufu bajana basasi tika papa isi tika ngai ata ko bakubeta ngai na tutaka yo na shamba kuna tukula kama mwana moko ya ano ngopo na mngana kasi oni ataka ngana makulu bona ngana masisi zema okosanuka nzambi na tata okosanuka bakubeta yo uzakulu bapo muni bana babimi yango ano bibisika mbuma misu na yo wa tatuka olobi mabete olobi mabete ndio longo zonga esi mama asepelaka hata na bunamuka
Non. Yes, I saw the fate. Mama na yesa Toyokana. Soki okeba Congo, toyokana. Soka okeba Congo ba ngape na koti. La bimisi biloko na nga nyonso na kena nga kotelenga. Na bomona fazera mukolo to na koma fazera. Na ke kovanda sini yo kende nga. Mama tiko kinete. Limbisa ngai mama. Dal. Naza kuwela wa malamu na yo. Ata yo moko yesolo basala ko yo ndenge wana. Ngape na tata na bino yo kwa tsoni nga muntu na yibani yawo. Nakina kuyoka ka tsoni. Ha? Yango na muni na za kusala boye. Po nazungisa bango taba wana batika kunyokola yo. Tell yo muntu zala ki santi kitoko ovunduka. Siko tala ndenge ko olko. Tomini bonuka. Naza kusala boye na yo. Siko yo. Ukondi. Mukende disusuti. Lolango. Na ulibadi kukende. Lolango. Nala kuruwane nala kula mubana. Kala inua. Okosanuka. Tokena te pa pasteur. Ah makelele. Papa na mama pa moye babundi ba ruela ngai. Makamni na onsi wana baba. Maka mo soni papa na mama na ndeko na soni. Nazungi pona bana na ngai basi. Solo lisusu na nzete babundi na tongo. Awela makasa kwanga. Obi ke diable ya okota surtout no komo sambe. Obonga mite. Na sili sina ngoza pa. C'est le lento combien? Nous t'en sommes redevables, Jésus. Tu es le Dieu qui te donne au-delà de tout ce que nous demandons, nous pensons. Nous avons la tige, je me donne beaucoup d'aller. Aux amis Nzambe. Au bon amitié, Nzambe. Séminaire où elle est là. La pourquoi. Nzambe. Sunga. Oh, shalom, mon pasteur. Shalom. Pasteur, alléluia. Amen. Tu es calamité, le quoi tu as un rendez-vous na pasteur. On a une sœur là. Ah, pas ma moto sola qui va na. Ma moto sola on a une sœur. Pour pasteur pas en prière, tu as le dernier jour à séminaire. On a prié pour tout calamité, quand tu es cala, calamité aussi ça. Kasi tout ça malade. Nzambe papa na likolo na tiki koya ya bana naona maboko na yo. Yo o emporter un plus na makambo bango baye na ngona o esika na kombo na onde na bondeli bongo amen. Amen. C'est bofandati. Ngazanga ya ndo ata banditi. Faire une vie de prière. Ah maman, et que non bien. En tout cas vraiment makambo ba sero bazo sala ba sero akoral wana sepela ki ngolo ba tamukete. Maman pasteur na biso église ba ka bongo. Siko tolo banini. Sonya makasi vraiment ba service. Ata bazandenge wana mezala raté. Na ba paya o tozo bazo yebele bele na l'église vraiment. Hein? Ba kona exemple na yote. Yo za exemplaire. Ah. Pour yo kota choral te. Hein, sérieux. Eh maman, nana na ikabo yemba te. On a prié inde en tout cas maman na sambela makasi ko yemba. En tout cas na kokate. Nzamba pesa ka nyonso tout. Hein? Soko lobika ko yemba ka wemba nzambe soka pesa ko yemba kaka. Poka ko kipara na on de somo zo kipa ngo vraiment. Yo mo ko mona. Comment non yemba? Eh maman te. Pour moi ordre kota na choral wana moi te. Te mama yemba kanga bundela. Oh. Shalom papa. Shalom. Ah. Ma passage en quitte.
Bonne nuit. Viens papa, c'était un rendez-vous au Canada, c'est Roland. C'est Roland, il y en a. Ah, c'est. Shalom, c'est. Va, c'est. Sœur Libongi. Oui, maman. Nous sommes ok? Malam. Alors, Togo Kanami sur Sambila. Seigneur, je bénis la présence de mes sœurs dans cette maison. Seigneur, tu as dit, là où 2 personnes, 3 personnes sont réunies à ton nom, tu es parmi eux. Seigneur, je laisse ce moment dans cette main. Laisse que l'intelligence, la sagesse, Seigneur, qui vient dans ton roi. Règne à ce moment. Sois avec nous. J'ai ainsi prié Jésus-Christ, ton nom. Amen. Alors, c'est le lango. Les bons gars, c'est quelqu'un comme ça. C'est vrai qu'il y a un problème aux amis. Il y a un problème à grave temps. Parce que y a un problème à foufou de tout le qui n'a pas. Il y a un désert. Abi à la mousse n'a pas foufou. Parce que na ebisi naza ko lemba tellement na moi na saki misala mingi. Moi na lamba foufou ezate asiliki. Kapali comme foufou. C'est bon, avant on a kutu ayaki na bana basi ya mike ba hôtesse. Donc ayina ba on a ba désert na la mukana la mbela ba hôtesse wana foufou na pesa bango ba lia. Le quoi na zalaki ya kulemba nda silikaki. Ce quoi zo benga ngana miso ba hôtesse ngo yo eloko yo. Bima wa yako lambela ba pa ya foufou. Nde sala kinga pasi. Boye ko lamba foufou asiliki. Ala tongo na ngo na kanti sili. Na mona bimisi biloko na ngana libanda akoti kinga pa na biso. Abi ba éduquer bien, naza na éducation bien té. Aki ozongisa ngana meki ba mama ba bondeli ya boyi. Yango na toye awa. Mais naza na mokumba ndenge naza boyi. Ça mokumba. C'est que le coup d'avis que là, mon combat au ticarité. Est-ce que ça, moi, le bosso, eza mokumba zemite ngane to tikale botate mokumba nde eza ndenge mususu eza omoi na ndenge po baze ko le mona mama biso amuluba soko yende ngaza na place atikali azana droit ya kokotsa ne basi na ndako ya ozo mwasi ndenga lingi mais ce qu'on ngai basalela nga bikila basalela nga ba chibau bachibindi babikila na bango makasi wana balamba basoso balumba lumba basalela nga ndenge eza wana nga sikoyo nakoki kosolola na mwana mobali te ata baconnaissance oyo ebene na bango bapianga mbongo nalia eza mabe yango nalingi paster omeka kosunga nga pene na bapriere mpo ser libongi ayebisenga yo oza makasi na kotoya bilemaka balien vraiment osalisa ngai olongola nga mokumbo na nango na nzoto nakoma mpena libre na paster kamna likoma yango kotikanga te panga c'est on a vu nos lobbies Bible lobby bon toi la mi comment on a vu ce pays masia a fait ce repos il comme par exemple mon bala bi na lambele foufou yo boy tu sais que c'est le mari qui est le chef de la maison et puis la Bible dit même que la femme doit être soumise à son mari il faut y bon bana yo tant il y a lobby qui lambela ngai foufou c'est bon que la mouki lambele foufou je crois que peut-être nous ne sommes pas là pour le divorce. Puis on nous a ici, moto moroter au Kabolango. Amen. Les kamami kumbans, c'est Bible le bien la bisobou. Que Jésus m'a dit là qui, non pour abolir loi, mais pour accomplir. Bible ko tali ba tradition, ba coutume. Mais oh, ils allaient contraire. Il y a volonté, il y a Nzambe. Mais ce sont des abominations, mais ça sans effet. Amen. Et puis ensuite, Makamon le Simbaka, ceux qui y ont moko, on dit qui yango, basala yango. Mais ceux qui y a na bango na bokoko na bango basala yango. Et ça sans effet au nom de Jésus. Amen. Et puis on dit ceci, la malédiction sans cause n'a pas d'effet. C'est
Et là, mon côté, puissance, mon côté, qui s'oppose à puissance ensemble. Lelo, c'est Raébi. Tout ça, c'est miné, mon aide aussi, ça, Lelo. C'est place sur le bâtiment. Et ça, c'est pas isso, Massi. Amen. Il y a une solution au problème de l'habitation. On se l'a laissé. On a reçu un autre boulot. On y a Lelo, la séminaire. Tout bon Dieu là. Nous avons ça là. Ça là, alors, c'est séminaire aussi à Lelo, ça fait 3 jours. Nous avons établi la délivrance, l'envoûtement, la malédiction, la carte de ma botte. Et je vois qu'il y a le coup de la préparatif du séminaire. Je vois que c'est à Roya pour Azoyo et pour y aller au séminaire. Et dans mon équipe, il y a tout le monde là. Tout le monde est là. Nauti na non que prière était tono. Eh, au changer voiture yo. Voiture nanga? Eh. Tono. Nai salon. Comme ça là ni? Nai salon là on dit c'est une voiture. Ah, yem daza Mario aussi va me rappeler. On les a les passer. Tono, tu connais la monde na c'était pour mes membres quand la prière. Non, on a aussi boulot là qui a se reposer même 30 minutes après na songa. Kai pesa moi ta transport na fou. Tu comme la parler pour mon transport. Ah, bizarre, hein? Quand même, hein? Ah, le bon Guy. Kala? Moi, tu peux pas s'embêter? Eh, na s'embêter. C'est les Kamangolou. Ok. Ça fait. Bongi. C'est pas bien. Comment? Non, ça n'est pas mère. Calamine que dans son nom, c'est pas mère. Non. Quand on a fait ça, bali. On a ça la calamine. Ah. Papa bon non. Bon, il y a le baguette aux autres. Bon, tu es là. On se ça dans 30 minutes. Non. Comment va bibi? Il faut s'amener les guignols surtout. Hein? Ah! Oui, oui, que. Ça n'est un sentiment, hein? Ah, non, non. Non, non. Oui, bon. Il y a là où on a changé la vie. Ah bon? Il y a des gens qui ont des gens on a comment les bons quatre naïs. Eh, non, mais tu as le solo pour moi. Il y a solo. Moi, on va se rater. Tu as changé. Ah! Maman, mais ça vite. À part ça. Le lango, zotanga le lango, le bakia, ça n'est bien. Le lango, est bien. Oh, c'est là, là. Ton nom. Maman! Maman! Maman? Oui, papa. Ton nom? Papa. Hein? Oui. Eh, bon. Qu'est-ce que tu as mis de femme au Guanana? Maman, bon. Bon, t'es maman.
Bongi. Libongi. Loba mambo le Londa loba sibo. Tonton. Le Londa azana mobile akinda ozongisa pa na bango. Omende to so ananga no Do lo langaza pa na bango. Ambo. Libale kufa. De mobile ana nyo ko lo langona façon moko ya olobela tentono. Mobile ana nyo ko lo langona ndenge mo amukiete. Ambo. Donc akomi na point que azoke ko bala mwana mwasi moko ya test. Parce que nena so ana obona biso ke na obete lo langona solo. Aze pa na bango en plus akoma ser en Christ denga kana koma. Omoni Libongi eloko solo ba eza vrai po. Eloko solo ba ona. Ngai nde nalinga kilo lango. Nalinga lo lango na nga aventure. Tu sais boyebi. Osomona. Yaboni moni ke ba bino ba jeune fille akini ya patience c'est ça ti. Vous comprenez? Lelo zo kamo ke niveau na komi lelo. Nga na gérant. Oh. Na gérant na tellement guest house. Ah. Osomona. Mais nalinga ki lo lango po un jour nga na bala lo lango. Mais maman lobby. Obi ke mobile na yo wana. Na hotel nga na za. Ayaka chaque jour namona ka eboui na ba petit mike akoya lelo na oyo lobe na oyo namona ka yuna mbana na boye bani nga na yebi vie wana boy na kobe ko beta ye masasi mais yebi ngate oye solo obeti masasi te na sas moko ya bien quoi ozo kompa po yebi muto wana te mais nga na yebi mais yebi ngate na ko beta masasi te na sasa ba bete po nga na yebi mais yebi ngate pour ni no beti masasi ton te bon na esmo ya bien non obeti fune beti ya lo lango lisoto hotel la yo oh te ah merci maman merci maman non comme na venir de tije boy oh balobi vie mo lombali mon ba so confide ba sika été hein ouais fune beti ya lo lango lisoto hotel la ah tika maman o talanga ya sabala na ye libalo wapi yo kumsa liba ah mais bino teka commentaire bino be tabe oh mais ben la venir qu'est-ce comme la venir non beti ya lo lango ça va tout le monde la maman na ngai na c'est pour ça mon maman quand tu vas se mon quai papa zera ngaba wana mokilo na ah te maman wana mokilo te mais camarade ya lulango te o bazaka lulango etabe na libongi ba otama omisa tout mais la moni asambela ka ah bon comment le osambela ayebi siko nzambe batiki ba vina wa moni na bibi mais yo linga obombela nga makamuno mingi mama mukolango okoyeba maman na yebi ka osuka oyebisa ça va merci maman la va mukela mara Meleko ta tie ce mec na yo ye nazira mbaze moto moko awa tokoki komela ezepi nisika ya kopema ba makambo nyonso to ezala mele soko tundi te bakopesa mosusu meli ye moko akoya kofuta nalobi na yo ce mec nyonso akoya kokuta yo awa ke ya solo moninga nazali kosala sport abengi ngai alobi te leka kuna benga ye yango mo ndenge natelemaki na coin nasali te po okoma epai na bino kulutu na akoya komona kulutu na aya komona ngai po ngai nayebi te basekret soko nini ye abombeli yo po ayebisa yo papa ebongo esemenga lefango ti sikondeni azoya te akoya sisa motema akoya azoye homme d'affaires nga na ocomprendre te abengeli nga vraimen problème likambo ya motema ya moto mama azali mon ami mais sekere ya motema ngai ayebisi ngai te mboso sikoyo elonga omona nga bisika boye na ndako mpe bayebi teke naza awa papa ozomona yango te mama yo ozali mwana moke bisika ya boye okende koyebisa ngo na n'importe qui ozali quand même ye bon ami. Bonsoir, mon ami. Bonsoir. Bonsoir. Viens. Yakana. Soko ko commander, hein? Commander mususu soko to.
mon ami. Mais ndenge lisusu mwana oyo aye kokoma obengi ngai mbanga na telefone yaka nazoya nakanisi likambo ya mwa bien mon ami chini echiko papa atuka ezali mawa mingi ngai nakomi komioka nzoto nange mawa soko na mokili ozali na moto oyo alingi yo koleka ngai nayebi te ngai nazalaki na ngai kotambola bon yo moko emoni mwana ngo ndenge azalaka na yo so ngai na ndenge nini ye azalaka na ye so nzuka ye mpe azalaka na besoin masolo na yo faso apesi nge mbote boye boni semeki ngalufala nakoki komona ye te osalisa ngai namona ye ngai abi bon lokola mpe nazali kosala sport nabengi yo lokola yo mais moma ya koprofite yango oyo lokola ndeko na ye okendaki kotika ye nda kotikali polele peut-être ye azali mien édike lokodi mon ami oyo eza lokola makambo ya kosemba kora ekokuboma tout comme ekokupete c'est-à-dire soko aboyi akoboya soko moto aboya ya kokota na bisika ya boye moto aye azali d'accord azali mpe koseka boye na boye omoni mon ami oyebi ke ti sikoyo échec esalami nano te bon soko yo omoni te yo kokoka te pesa nde passage po tokende sokozana échoué yo ozwi epai na boteste tozali biso mibale epai kuna lokola yo ozali na kulutu na ye soko bokobungisa te pesa nde passage d'accord mais nakoma wana puis toyeba ndenge nini tokosala moi je ne suis pas d'accord mais ezala gentil sekaka mpe Vas-y, presse. Ça va, Gérard. Très bien. Lelo kozala ezekoli oyo eza nazimi te Semenga Alpha. Oui. Il y a tout le problème mini vraiment yo bengeli na kati siko. Lokodi. mais nabengi bino mpona réconciliation matata ntango nyonso oyo matata oyo matata fanda ye mpe afandi bon kulutu nde lokola azali na matata ye azali na ezanti mpona nini bokoki kosala réconciliation te mamata yo moko mon ami oui mon ami mais pesa réponse mon ami nalobi ke ye azali ezanti cela ne veut rien dire mon ami yo vanda te facture oyo nga na kofuta yo vanda te oui nakundimi nafuta facture kaye en tout cas bon il faut que les choses se clarifient namona clair soko eza clair te pour une fois mon cher obeti ndundu mubi obeti mabe ya koleka Semenga Alpha. oui Makamni nga na omono. oza aveugle Siko okomo stress ma baje. toza na parc Osa ba aventure donc omeminga na bisika boye. Obiki bata mokepi ba monaka. Na minute ndenge vansinga awa na kati siko yo bato ba moni ngai. Oba ko pesa sango kuna na lobani nanda. terrasse ezali awa restaurant ezali awa okoyebisa bango na kende kolia na keye komela oyo le problème Jemi ozobetanga wana dame nakomi pi adam osaka na yanga ya lolango olingo osaka mpe sunanga mon ami ereporte ezali dialogue na bino mibale nge nazie moto ya réconciliation soko namoni ebongi te nde na kobongisa nazoloba nde na yo Semenga Alpha mon ami ngai nazoloba na yo ekomi bablage ate etondimisa babage okomi bablage mabe eza te lisano omona suka nango nga nakei natiki yo finalité nango omona
Mon ami, Kamusingaye. Mon ami n'a découragé. Nzoko zaka bolole boye liboso ya mwasi ntango nganga kapenga okamusi ngai odécouragé ngai monte ngai ku mon ami oyo ku monte ngai soko likambo kukite loba te zwa le rêve ngai kozwa le rêve sikoyo yake ata dialogue nini oyo babongeshaka te ifale oyebisa ngai ke ndundu tokubete eza ya marke wana eseke mais eseke eza ya ngai te eseke na yo po kombo na yo moto bayebi yango. Moi je ne vais pas proclamer, moi je paye l'argent puis vous vous arranger. Ah, ngai mbongo yo kofuta bongo natika boye pamba nazali koya mpo nauti sport pe mebimi mingi. Ah oui, mon ami. Yo moto tindi ngai te kasi nazali kotambola be kotambola wa eza lokola supplémentaire. Nalobi na yo namoni mwasi na yo lolango. Ah yo bombelaka ngai nzoka azalaka boye okandisa mondele lokola moto auti poto. Nalobi na yo lokola mondele ko. Oh demashe namoni ye. Mais yo okosaka. Namoni ye. Alati pantalon nalobi taille otali taille boya oyo demase ya madame poto nandimi susu te yo kozwa lolango na modele onge namoni oui namoni obe nakwe esika nini oyo oui nakwe na avenue toyaka kolia taba wana quartier wana nayebi te soki ye bazali kokende kolia taba nayebi te me bato bazali na ye modele oyo balati bongisaka kolata bilata tandenge yolataka te mpo awa ezali concurrence makasi nalanda ye na basupplémentaire nalanda ye sika azali kokende bongo napesa yo itinéraire okoya namoni vanda obe kovanda okoya oya kotala preuve ndenge ye alati bazali mibali mibale me nayebi te na ndenge bazali kokende oyo bazongi epai boye oyo azongi epai zela nano tala akomi portable bamemi ye komema lokola moto alongi likambo ko bamemi lolango na likolo zwa motuka mosusu ezali wana te natikaki contake wana bon nakosalisa yo tika kaka nalanda nakosalisa yo Dirigeant. Oh, c'est Lolo. Bon, là. Niko jira moto moko kanye kabisa ngafanga transport mais moya kukende zidi. Na buluka na moni kuta sepe makasi. Boyo hotel. Autinda kuna nyingine kende séminaire. Ngongesi ile kina nyingine kende séminaire na ina fanga tata. Obena koyo mama ateka mikate wana ko yo pose bolole yango na baze ko botolo lolango pona boy. Kalo nyoso tu naze ko sana volonté na ngai yo moto tindi te. Na kwe wana. Oui, anga bima na baba mo. Ose wana. Ba bima noki te bima noki. Bima ba wana na kwe sika mama teka mikate wana ko.
Lulango. Oh, non. Quel est Sakandal? Sakandal. Et où, mais? Otiki Botesi. Otiki Botesi. Sakandal. Otiki Botesi. Botesi. Lulango. En pantalon. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mon ami, yo exhibe ko? Exhibe ye. Non. Non. Yaka. Sakandal. Omani ba preuve na zeko sala yo mosalo zeko ndimate. Oyo volontairement moni. Mon ami, toi tu as un cadeau, je t'achète une voiture. Ça ce sont des preuves. Nakanda kolakisa tata na ye ya mukongo wana. C'est comme ça qu'on éduque l'enfant. Mon ami. Natindi ebate yaye akumina ba garçon alati mufano femme mariée en pantalon Sakandal. Mon ami. Ça c'est un Sakandal. Même quand on moni akomi portable ba ko mema ye ko mema. Ozana raison. Victoire ya kolonga yo. Na ko kutali susu tembete nazara. Soit machine okumba parce que de moi-même je ne sais. La chose est là. Si quoi yo je na ndako potentiel bon. Boye libera attention. Mon ami. Otokiko. Na musala nyonso osali. Yaka. Sakandal. Mon ami atoki. Yaka. Sakandal. Yaka na ko mema yo. Oh Lulango Sakandal. Mabanjo. Yo Mabanjo. Yo Mangbongi Oh. Yawo yozo benga nena ngombo. Yo uziko benga ngeyo. Yo ziko benga ngeyo. Na zeko benga yo titongo tani yo osotoka ngambe. Osatoka ngambe pona kosuko. Nyonso tuona mona mikaka. Mona mi ozenda kuna ngai. Soka likamboze ya malamu na mona mi pe na yem bazeko banga yena mwasi yo zeko banga ngete. Siko yo loko ya retard, olamuki retard. Ngamu na sana bonga mina na sana sukola kina ngaboye, na ke kotoka mai na katini ko bobebe bisanga bilama. Ke no toka yo moko no. Mona mi alobaka. Soko mobali ozeko loba mwasi akoyi kotsungisa te. Ngena zeko loba ozui maboko na yo tina loketo. Kumandema na zeko pesa ozeko ndimate. Ngena zeko loba oti maboko na yo na loketo et puis ozeko koseka. Ozeko mona ngepamba. Siko na lobi commandement ni opesanga. Ya nini ngo commandement? Soki mona mi asala ndengo na poza na ba kutim na bango. Ngana kolanda yo. Siko la komi wala na mona mi. To komi ko yokola ngo siko pozo kile pa mona. Tanga bana ko yo. Na zeko lobo seka susu. Ngena ko sipomba mbata mbamoko ninge mona mi asala. Dala yo na kosomba nini? Na kosomba obe ba pantalon. Po mona mi kuna soka beti asomba ka embuni mobimba. Oza toujours koseka. Tana ebisi yo awate. Awate do so kine ko copie makam. Eloko so eza yo te ko copie te. Eloko zo bossa pe ke kuna za ndako mona mi na yo. Foye ba ke ndaku oyo garantie za ngai. Ofanya ndaku nanga. Okomonela ngate. Ona tangwa kala. Mukolo pa moya matisi ndaku. Ngala za ko futa. Oyo yo za ko futa. Ngala za ko doubler yango. Eleki garantie na yo te. Puya baka yango mona mi za ko yakola kisanga ndiki basa katiba. E pa yo suki yango wana. Patao kola kitali susu te. Ozako seka. Zela timba weya. E pa yo kosuka yango wana. Elingaka patalo te, elingaka bisu boye te, elingaka kosola te, ba musiki na yo nyonso. Timba yo nyonso ekosisa yango. Mais eloko zo bossa na ke biso za ba luba te timba weza biso ya ekolo na biso te. Akosala nga timba una ndenge. Collaboration yanga ya mon ami. Ndenge tozela na ye tozela koyokana. Asala kisinga nyonso. Ozela koseka. Timba we kosukisa yo. Na ndako. Leo na bina toka mai na suko. Ngana toka mai. Awa te biloko na awa te. Sengo ya mokili oyo ekoleka na tango na yango kasi liloba na Nzambe ekotikala
kolela basusu bakilo samba yo n'ambiance basusu bakilo samba yo n'ambiance ambiance yo se koleka iloba ikotikana ambiance yo se koleka iloba ikotikana yo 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 basusu bakilo samba yo n'ambiance basusu bakilo samba yo n'ambiance ambiance yo se koleka iloba ikotikana ambiance yo se koleka iloba ikotikana sono moninga yo se koleka moninga yo se koleka sengo ya mokili oyo ekoleka na tango na yango kasi liloba na nzambe ekotikala